Osaki ngai meme ata makambo oyo ya justice ya France esili nakotiaka su makolo na ngai kuna te. Eh, tika bo. Nalo eza c'est ne préfère que nata Argentine. Nakenda na ngai ata Hong Kong, Vietnam, nakenda na ngai ata euh, euh, Honduras, nakenda na ngai ata Norvège. France mpo na ngai lelo ekoma faux mboka. De toutes les façons okenda na France obeta ogagner combien? Nga na na regretta kutu pourquoi nasomba ndako na France. Heureusement Nzambe alalaka te na mayele kaka fourmi na bula fourmi na piaki mpe mosusu na state. Comprendre? Poso na libanda koti kuna alala na kati. Eso mpe faux pas naki nango vana Abidjan bapesi nga déjà carte de séjour ya Abidjan Côte d'Ivoire. Na na onene yango. Na ba Coucou, mbote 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 na balandi nyonso ya la grande découverte TV. En tout cas, ba bon dimanche na bino bisika nyonso oyo bozali oyo bokolanda biso. Un grand merci na bino na ba abonné na biso nyonso ya la grande découverte TV na ba abonné te eh. Eh, ata oza abonné te motali biso vraiment merci infiniment liker partager et vraiment botya ba commentaire na bino ya bien ka nde tolingaka. Voilà bandeko lelo tokosala mwa analyse lisusu kaka ndenge toyelaka bino concernant ya papa na biso Koffi Olomide. Bandeko na ngai vraiment ba musicien baza na lokuta moko bandeko na ngai okoki même pas imaginer ka ndenge basalaka makambo na bango basalaka makambo na bango contre ba musicien na bango contre ba danseuse na bango bayaka kokosa biso bazokosa lokola bato bakomela mai bazokosa bamusicien bakosaka lokola bato bakopema bandeko na nga lelo maloba Koffi Olomide alobaka après baane koleka ekangi ka ye moko bandeko. Excusez, dernièrement tomona Koffi Olomide akendaki France. Koffi Olomide déjà akoma oke France banda bakatela ye bapesa ye nini oyo liberté provisoire akoma okende kozonga ndenge alingi akolamuka na ntongo akei atiki mpe asindi leker na mbetu akei azongi mpe lobi azongi mpe na pokwa ezodependre ka na ye bandeko. Me Koffi abosani maloba oyo ye alobaka elikolo nango bandeko na nga soki tolandi video oyo naotiela bino yango mobimba wana natieli bino ka extrait. Combien de musiciens bakosa biso aza na mapango esika boye aza na mapango boye ya somba boye ya somba boye bamosusu kutu donc eloko ka ezangaka bakosa biso basomba ba jet privé mais wana pe ondeye bakosa te po esimba te mais ndako baparvena kokosa biso. Toti komona dernièrement Koffi Olomide ka na 2023 awa akendaki Amérique ayelakisi biso ndako moko boye soi-disant ndako wana eza ya ye asombi et tout mais toti okoyoka bato bakuti kocontredire ye ke ndako wana eza ya ye te po bandeko nakosa bino te partout na monde nayebi te na bapays mosusu mais bapays ndambu oyo nga nayebi avant osomba ndako bakendaka toujours kofaire visiter moto ndako wana bakendaka toujours kofaire visiter moto ndako oyo olingi osomba. Sikoyo oyo ya state toyebi te Koffi Olomide akendaki bafaire visiter ndako tala ndako boye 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 abi te ye mpe lokola alingaka toujours lokumu kaka ndenge ezalaka bino moko boyebi ba musicien ti bayela biso système ya kitendi mosu akoki edefa kitendi azolata mais akosi biso ya ye bato baokanisa ya ye talaka mituka ndenge moko tondimi tobe toye tosali ba analyse tobeteli Koffi maboko toyeba te lupango wana asombeli bana na ye to asombeli Cindy elongwe wana toyoka ok ye sikoyo aye kolakisa biso yango na 2023 mais na année oyo eza ba année passée je crois ekozala ba série oyo azali na problème na France ba année oyo ayebisa biso déjà somba heureusement asomba na États-Unis asomba pe na France mais na 2023 aye kolakisa biso lopango azosomba na Amérique asombi soi-disant vraiment bandeko na nga yango Bible eyebisaka biso koenvie eza lisumu totikaka koenvie totikaka bilulalula eza lisumu bandeko na nga bilulalula eza lisumu bilulalula eza lisumu la famille. Okoya kolula eloko mosusu olulaka te, likolo ya kolula oke kweya na place moko boye ememi yo mbama na liwa. Bandeko ebele bakokende bongo. Omoni ndeko wana un mosusu ndeko wana akei soki wapi, oyebi te miracle nini asali mpo akende, eloko nini asali mpo avoyage akende akoma okee ba place wana. Omoni ndeko wana asombi motuka moko ya mystique, oyebi te eloko nini asali akende kosomba motuka wana ya mystique. Vie ya lelo bandeko na nga, bandeko ebele bazosakrifie ba vie na bango kaka mpo alulaki eloko ya ndeko moko boye, amonaki eloko ya ndeko moko boye, aenviaki eloko ya ndeko moko boye. En tout cas bandeko na nga, faut tosala très très attention. Papa, mama, yaya, leki, place ozali, concentre-toi na oyo yo oza nango. Kolinga te mpo omonaki moninga akoma okende Dubai, akoma oteka ba bijoux, nga mpe fo kaka nakende. Oke kosimba kisi ntango oke basengi yo mama na yo tata na yo, oke boye mama na yo tata na yo aza te, oke elekisa papa leki, oke boye esimbi te, yo moko okei. Bandeko nde bomoni ngai namona bato ebele akei basengi ye mama, mama makila makasi esimbi te, alobi napesa leki, babi leki te, biso toyaka na besoin mama. Ndeko wana na oyebisa bino, ça fait déjà des années ndeko wana abela liboma. E liboma na ye esukaka bongo te. Avant abela liboma akoma biviola viola, koviolaka bana bato, akoti prison combien de fois. Bino mo bebi ba prison na biso ya ba Afrique wana, soki okoti prison le premier jour c'est bon, okosala une semaine, 2 semaines, montaka bakateli yo papapa, bazongisi babimisi yo, surtout na bato bayebani na bango te. E ndeko wana malgré moto ezosala te akota ba prison. Donc kisi akenda kosimba kaka mpona koenvie moninga, moninga akoma okeba Dubai, moninga akoma kosomba mituka danger. Ndenge moko ba musicien bazotya baninga na bango ba musicien na erreur. Bandeko na nga, ba musicien bakotya baninga na bango ba musicien na erreur. Musicien mosusu azalaki ne mwa musicien moko ya moke, vika omona avie oyo ndenge nini aokende boye ndenge nini te, ngai mpe funa alanda ye. Nde omoni bakomi kolanda bongo, aki asimbi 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 yango emema badakumuda na ba erreur. Dakumuda vie na ye ekoma danger, akoma boye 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 boye, abela boye ekei, azonga boye ekei. Bandeko na nga, fo tosala très très attention. Ba musicien ba bato ya lokuta. Nakotiela bino video botayoka Koffi Olomide maloba na ye moko ndenge euti okanga kaka ye moko, biso te, ye moko tolanda. Osaki ngai même ata makambo oyo ya justice ya France esili, nakotiaka so makolo na nga kuna te. Tika boye. Na préféré nakenda ata Argentine, nakenda nanga ata Hong Kong, Vietnam, nakenda nanga ata Honduras, nakenda nanga ata Norvège. France mpo na nga lelo ekoma fo mboka. De toutes les façons okenda na France obeta oganye combien? Nga na regretta kutu pourquoi nasomba ndako na France. Heureusement nzambe alalaka te, na mayele kaka fourmi na bula fourmi na payaki mpe mosusu na state, ocomprendre, mpo so nali libanda koti kuna alala na kati eso mpe faut pas naki nango vana Abidjan, bapesi ngai déjà carte de séjour ya Abidjan, Côte d'Ivoire. Ngai na onene yango avant même bakombate yala na banda, naza parmi bato babeta le plus grand nombre de concerts na Europe Schengen wana, bato tu bayebi na France, Belgique, tout ça. Jamais okoki kobeta concert na bamboka wana, Belgique, France, sans que trouble ebima. Tuna baleader oyo ngo ngai nayebi babeta baconcert ebele kwa baJB lokwa bawera, baoyebisa yo toujours mobulu ebimaka kaka, bafaire kaka bambongo ya esimba. Voilà la famille, bouti koyoka Koffi Olomide ye moko na monoko na ye, biso te. Vraiment eza pasi, bamusicien bayaka kaka kokosa bato. Preuve ane yango mpe bakokosa bana bato, badanseuse danseuse omona e président azalaka danger, déjà bazalaka danger envers bango. Ah, nga mpe natya lokolo yoka nti bamusicien oyo bazalaka bamusicien bango moko balongwaka mingi mpo ani mso amoni azolia te, vi azobonga, ngai na obonga te, alongwe. Ntango alongwe akesimba kisi, ntango akesimba kisi amekimeki boye, ah, basengi boye, basengi boye encore banganga bino mo boyebi basengaka ebandeli aokende no malembe, ntango ekóma na niveau moko akomokende no mpenza osambwe. Alors bandeko na nga, ata oza musicien te, faut osala très très attention. Même na domaine ya kicamaraderie, faut kosala très attention. Camarade mosusu ozomona boye azozwa, akomobonga, azosala boye, azokoso kaka ke nasalaki boye, nazongisa ye. Mosusu mpe aloba vérité, place aokende amemi yo, mais mosusu abanda okoso kaka yo, ozomoni kaka boye, moyebi place azosimba te. Alors Nzambe azalaka juste. Concentre toi na oyo yo ozozwa, na oyo ozali lelo. Namona biso bana Afrique, bandeko ebele bakomomona Poto lokola paradis. Donc soki ake Poto te na vie na ye, veut dire ke asali eloko te na vie. Non, même na Afrique, bandeko na nga, moto akosa bino te, vie ezali. Na vie, nga nalobaka, soki naolia na nga bien, naomela na nga bien, naolata bien, bana bakokende classe, en tout cas mpo na nga, vie na nga eza bien. Ah oui, vie na nga eza bien. Soki ebele ekoya, gloire à Dieu. Soki ebele ekeya te, en tout cas vie na nga eza bien. Déjà souffle de vie oyo Nzambe apesaka biso chaque jour, bandeko na nga, eza déjà miracle ya Nzambe. Elakisi deya Nzambe azalaka bolingo envers biso. Elakisi déjà Nzambe wana alingaka biso. Bandeko ebele bakoma omona soki lelo akomi na motuka, ah, seki ye nde Nzambe asalelaka ye. Bamosusu Nzambe aosalela bango te. Mingi bakoma omona soki asombi deya lupango, ye nde Nzambe aosalela ye. Bamosusu Nzambe aosalela bango te. Lokuta. Déjà Nzambe ntango apesi yo souffle de vie, alalisi yo pongi. Boyebaka ke ntango tolalaka, toyebaka eloko te, eh? Tolalaka mpena, toyebaka eloko te. E Nzambe ntango alamusi yo na ntongo, déjà faut oremercier ye. Faut omona ke oui, nga mpe naza béni na part na nga. Nzambe aopambola nga, Nzambe aoprotéger nga, Nzambe aopesa nga. Yaya, zanga na yo nyonso, parce que nde kaka tolobaka, tout est vanité na mokili oyo. Zanga nyonso, mais souffle de vie, soki ozangi yango, esili, vie na yo esili. Wana eza conseil gratuit, bandeko na nga, baabonnés na nga, s'il vous plaît, bolike. Mikolo mateya nde ekota ebele, conseil nde ekota ebele. Ya malamu bozwi, ya mabe bobwaki. Bandeko na nga, vraiment, mutu oyo azomona asombi lupango, asombi mutuka, ye nde azwi, akosi yo. Ndeko na nga, akosi yo. Yo oyo oza na souffle de vie ya mokolo na mokolo, lobaki oleki ndeko wana oyo aza na babiens wana, oleki ndeko oyo aza na nyonso oyo okomona, mpo tout est vanité. Lelo na kinga otie motu na yo na se, biloko nyonso etikala, eloko ya grave ezala te. Alors totika koenvier bamusicien, bayaka kokosa biso. Eliko nango, bandeko na nga, Koffi Olomide andimaka mutu te. Savane de Speech aza ya kotomboka. Nakoya su kosala analyse wana. Savane de Pitch atomboki, bandeko na nga, mpona nini? Koffi alobi mabe mpona ye. Or nyonso Koffi alobi eza ya lokuta. Koffi Olomide, bato ebele, ezala bamusicien na ye, ezala basi oyo aye na ndenge mabe te, nalingaka papa na makasi, mais bayaka toujours kocontredire makambo oyo alobaka. Ebino mo boyoki na video oyo, ye moko alobi, ye moko aye kocontredire yango, ye moko akomi kocontredire yango. Mpo dernièrement awuti Poto awa, foto oyo bokomona na mama Wive, awuti France, akoma okende kozonga oke. Donc so epose ye akei yango. Ntango toloba, maloba na biso tobimisaka na monoko nde Bible eyebisaka biso tobalolaka langue. Eza okoki oza na mwasi na yo, bandeko na nga, ozwani problème to bokabwani, okoma ozwa mabe nyonso ya mwasi na yo obimisi, to ya mobali na yo obimisi. Obosani ke ntango bando obenge chéri, mabe wana ezala ye te. Ntango bando obenge bébé, mabe wana ezala ye te. Mais sikoyo, tellement boza susu ensemble te, omoni ke te, faut sikoyo bando obimisa bosoto na ye en public. Elobilobi soki par exemple bokutani, bomonani to bamoni bino na ye, omoni te, esala soni makasi. Motu oyo yo olingaki liboso, ntango bokabwani, bokabwana, c'est tout. Oyo ya malamu bozalaki na yango bogarde, oyo ya mabe bogarde mpe kaka problème ya te. Mais lelo na monde na biso, surtout na communauté na biso congolais, ekoma bozalaki bien na mobali ntango kaka bokabwani e nyonso oyo osupportaka, soit disant saleté ya mwasi, saleté ya mobali ebimi na mpwasa. Nyonso oyo obombaki ya mwasi ntango bozalaki bien omonaki yango te, mais ntango bokabwani ekomi mwasi wana mwasi mabe. Obosani kobengaka ye bebe, obosani kobengaka ye tantine, obosani nyonso, obosani obengaki ye mama, obosani obengaki ye nyonso ya nga mon amour. Vraiment eza pasi, eza pasi bandeko na ngai. Bino bandeko mwamviaka bato, bino bandeko oyo boyaka kokosa bato mpo bato baenviaka bino, balandaka banzela oyo bino bosalaka. En tout cas faut bo arrêter un moment. Boyebaka mpe Nzambe na likolo akotala nyonso tokosala na mokili oyo, akotala. E na banto oyo bino boyokelaka baninga motema mabe, bajalousie, boyebaka Nzambe na likolo akotalaka biso, aza juste, atikaka kaka temps na temps. Ah oui, po maloba na bino moko ya kolakisa lokuta na bino à la longue. E ntango tokosaka, ntango toyaka na makambo tokokosa, toyebaka ke tokosaka biso te, tokosaka nde baconscience na biso moko. Non, numéro 1, Koffi Olomide soki akendaki kosala makambo ya ndako wana ya Amérique, je crois bien asalaki yango mpona koyokisa Didistone mpasi, mpona koyokisa mama Ali ya mpasi, mpona koyokisa badelpiro mpasi. C'est pour cela asalaki yango. Mais ni tete ta ça, ni tete ça, peut-être alinga asala yango te. E bamusicien ebele aomona bongo motema ekomi moto moto, ah, neni mwasi oyo, neni vie oyo te, nga mpena funa akende kaka, funa asimba place oyo akenda kosimba. Oke kosimba, okoma olekisa lekisa lekisa. Boyebaka mpe eza na makila mosusu baliaka te. Ah oui, eza mpena na moto mosusu baliaka te. Omeki ye ngingo, omeki ye ngingo ti yo moko okei. Vraiment bandeko na nga, faut tosala très très attention na bamakambo ebele oyo tosalaka na mokili oyo. Totika koenvier na biso bato enviaka. Toza na bapart na biso ya masumu, toza na bapart na biso ya bamabe. Voilà bandeko, vraiment c'était juste ça. Ya malamu bozwa, oyo aza na mato ya koyoka ayoki, ya kosalela asaleli, ya mabe bobwaka na ndambo oyo tolobi. Abonnez-vous, likez, partagez. Bisous, bye, tomonani.